na bandeko nyonso oyo bozwa occasion ya kolanda video ya Mama Bijou na mokolo ya lelo. Lelo naza na kati ya cuisine Bijou d'or. Mama Bijou d'or na ye kolakisa bino lelo recette na ngai ya gratana. Kande na lobaka na mutu nyonso tu oyo okuta na video ya Mama Bijou d'or pona mbala ya liboso na s'abonner na Bidor TV, s'abonner na Bidor TV. Mama Bijou d'or aza na besoin na yo, naza ko inviter yo na kati ya libota na nga, na kati ya Bidor TV. S'abonner na Bidor TV, ozala jamais d'ici. Mama Bijou d'or abeta masolo, naza abeza masolo na bino. Mama Bijou d'or na lakiseka ba recette. Mama Bijou d'or na taba information zo lika na mboka. Mama Bijou d'or asala ba publicité. Mama Bijou d'or asala makambo ebele. Naza na besoin bo s'abonner massivement na Bidor TV. Naza na besoin bo partager ba vidéo na nga. Naza na besoin bo emaka ba émission na nga. Naza na besoin bo komantaka ba commentaire na bino. Mama Bijou d'or aza na besoin nango. Lelo nazo lakisa bino ndeni ni basalaka gratana. Eza ba tebele ba yebi yango te. Beaucoup découvrir gratana lelo. Quand Mama Bijou d'or na le bar qu'il faut te laisser bana air mobile auto liaka kala na ba école. Donc na ba Congo kuna lelo nazala esengo na sabino gratana nanga. Nazala bezo ko s'abonner massivement. Bo finaka croche moko ezawana ya notification. Donc ezala lokola mwangonga boye. Bo soko s'abonner au fini yango pour tous les émissions Mama Bijou d'or à côté. Et comme il a caillou na pete nyonso. Dali la faire visiter bino biloko nanga. On a s'est préparé pour lancer un ango gratana. Na oloba mingi te parce que ça na batu boyi banga ba recette. Bo s'abonner parce que bientôt vos recettes moro boroka mo eko sunga ba mama nyonso tu na banda kuna bango. Biloko nanga ngoyo. Bon, si on a l'axabino biloko nini on a se préparé pour lancer la bino gratana na journée ya lilo. Parce que na loba ki na lancer la gratana eza mama mingi ba comment benga benga na privé Mama Bijou tozela gratana lilo mukolo nango ekoki. Na bongami na bol nanga on a farine. Na farine nanga ya 500 grammes. Na bandino na sucre parce que sucre eza déjà na pesé. Na zu bol nanga sucre nange ezali na 130 grammes. Donc 130 grammes il y a sucre. Donc ce côté ebele ko côté ata 140 mais 150 et comme ebele donc ezali 130 grammes il y a sucre. Sukali nanga yango yo. Nazala besoin ya farine il y a 500 grammes. Notre farine nanga ya 500 grammes. Farine nanga yeyo Mama Bijou a besoin de 500 grammes de farine. On te met à 200. Voilà, 500 grammes. C'est beaucoup. Nous avons besoin de farine de 500 grammes. 500 grammes de farine yango yo. Nous avons farine nanga. Donc mobimba ezalaka na 1000 grammes, on a divisé par 2. Donc, dans 500 grammes, il y a farine. Na tia yango awa. Mama Bijou d'or dans une ndamba mungwa. Ndamba mungwa penzaka na liboko. Kompo orosala na lutu na biso ya ba café. Mungwa nanga yango yo. Na tia. Naza besoin de chasser moko ya levure, chasser moko ya pamba parce que farine est à 500. So côté tous les paquets wana ya farine ya 1000 grammes, on t'a de chasser à levure. On a la tienda bo farine, na tie chasser nanga moko. Ya levure. Levure nanga yango yo. Même j'ai levure, sucre vanille, ils ont vraiment obligé te. Mais yango sala à moi goût moka ndengwana donc bongisaka ba gâteau yango nga na préféré côté à moi de chasser nanga ya sucre vanille comme pour côté à 3 comme pour côté à te mais nga la conseiller bino na ndambu ya farine otie de chasser à sucre vanille de chasser nanga ya sucre vanille yango yo
déchasser à sucre vanille. Après, comme on goûte un dame mateka, comme on goûte beurre, comme on goûte huile. On a préféré que soit huile nanga mukie penza. Bon mon la candeli na tangisa huile. Huile nanga mukie, na tie huile nanga na katikati ya farine nanga. Siko na kozwa mai, mwanda mwa mai. Mai kaka ya pomme. Ya moi tiède mukie parce que c'est côté et côté levure na kati. Nazwi mai nanga pande na loba la bino avant ko simba pa biloko leti ba gratana ba mikate mingi to sala ngo kana maboko avant ko sala ko lamba biloko na yo osukoli na maboko na yo zaki deja ya ko sukola na sukoli ya lisusu pour la deuxième fois pour mona ke avant ko lamba ko simba ba biloko aboye na maboko il faut maboko na yo ezalaka soin anga deja le hygiène na sukoli maboko nanga nazala ndambo nazala mai nanga na verre na banda kotia ngo ndambu malutu nanga ya libaya mai nanga yango oyo eza verre mobimba nazo tango ndambu nazo mélanger nanu il faut ezala peka lokola pâte na uti osalela bino mikolo ya ba pâte ya mapa ezala poto lokola ba pâte ya mikate te ezala lokola ba pâte ya poto salaka pizza. Donc na tieni ndambo mai atie mususu na conseillera bino so muto sala biloko aboye kozanga farine moko na pembeni te kosilisa 500 g na yo nyonso tout otiki mususu ndambu parce que on sait jamais okoki kotia mai ebele e kosenga obakisa farine ngala tika mwa mai nanga muke ozomona siko na lina mandosimba na maboko pona obongisa pâte nanga malamu tellement atie levure na ko tika ye mwa 30 minutes après na ye ko sala la bino gratana na ngai lelo mama bijou do nasala gratana na friteuse te parce que friteuse na tongo na tosala ngo biloko moboye donc il faut na sukola na friteuse malamu avant na utiliser yango na osala bino ngo na nzungu comme okosala yango na okosala na nzungu comme pe okoki kosala ngo na friteuse comme ndenge olingi mais eloko yango kaka il faut mafuta ezala mwa ebele na nzungu ou bien na friteuse po ata ngo boaka ba gratana na kati e koya na mafuta ebele yango oyo pati na ngeza bien na bakisa na lisusu mai te ekomi ka biloko mofuka na simba yango boye na simba pati nanga ba pati ya ba pati ya ba pizza pati ya mapa mais soko zo simba na maboko soko moni ezo coller yo il faut bakisa ka farine donc il faut bakisa farine mukie pona etika ko coller yo pati nanga yango yo sucre nanga pe yo kali nango bien donc na ti ça 30 g ya sucre 500 g ya farine nga oyo mwa farine ezo pati nanga ezo kanganga na maboko nazwi farine nanga na bakisi lisusu ndambu verre nanga ya mai ezalaki mobimba mais tu vois botali donc koti na ka mwa ndambo mai wana koti verre mobimba te mai il faut otanga muke otalaka évolution ya farine na yo farine na mama bijou kanga mama bijou na maboko na tie lisusu farine mususu likolo pona na banda kosimba ye malamu il faut pe ko bomba lisusu farine moko à côté oyo kotana esika na yo oyo ko travailler pona kosala ba forme ya gratana comme peu ko kosala ngo kala ba pomme de main boye comme peu ko kosala ngo na ba mabaya na biso ya cuisine on a l'axabino tous les modèles oyo muto akoki ko kosala donc pati na ngo yango yo nde na sali ebo na otika ya vanda moke après na bandi kosalela bino forme na ngai ya gratana donc sucre ekoki kitoko na pati na nga
donc mama bijou naza besoin masolo na bino naza ba masolo ebele nazobongisa mpona beta aloba soki moto opesi nga lisolo na yo omoni mama bijou aza na ye shosho te seki mama bijou amoni yango eza na conseil te parce que nga naza kaka mpona babeta masolo ezopesa bato baconseil so mpe oza na motu moko aza na niongo na yo afutaka te luka mama bijou mama bijou alobaka kaka toujours place bavandaka babebisaka te donc soki mama bijou ayebi ye mama bijou otanga kombo te mais masolo mosusu ata totangi kombo te mais soki mokolo nango ayoki yango akoyebaki lisolo oyo eza yanga donc eloko mama bijou alingi yango so oza na besoin tobelela moto na bino oza na besoin mama bijou abeta lisolo ya motu moko akima yo na mbongo luka mama bijou do akobeta yango so oza na besoin motu moko amela yo soki mbongo ya bana soki ya bangulu ya banini mama bijou aza wana bopesanga masolo mama bijou beta donc naza na besoin masolo na bino ngai mama bijou nasali pati na nga yeyo pati na nga esili pati ya mama bijou yango oyo naotika ye mwa 30 minutes après naobanda kotravaille ye naolakisa bino ndeni mama bijou aosala gratana na ye parce que balobi mayele avant kozwa ngo ifo kosabone na video suivi ozwa mayele ebele na tie mwa boye parce que farine ndambo oyo yango mpe na kobwakela yango place oyo naza kosalela forme na ngai donc pati na mama bijou yango oyo pati ya mama bijou yango eza kitoko pati na ngai esili pati ya mama bijou esili donc nazolinga sikoyo nabanda kosalela bino baforme na ngai ya gratana mama bijou alobi bosabone masuivement parce que aboyi kotanga barecette na ye tu eza na bakaye donc eza na babiloko mosusu nde ezalaka ata mosusu eza difficile eza na Congo mama bijou mikolo akikili te yango bozomona ke nazosalela bino barecette mingi kaka ya biloko bamindele mpo nazotala selo biloko nini oyo nga bijou naza nango mais avec le temps biloko tout oyo mama bijou aza nango mposa alakisa bino akolakisa bino so boli bomona ndeni balamba ya mbembe bokomona nalambela bino pose liboki ya pose na ngolo donc babiloko wana tout ezomake mama bijou mais avec le temps bokomona nyonso mpona oyo ratarate il faut s'abonner na Bidor TV vous allez jamais déçu pati na ngai yango oyo donc naoya olakisa bino kaka naotika mwa 30 minutes après mama bijou naoya olakisa bino nde nini na bandosala baforme na ngai ya gratana. Ok, quand nde nalobaki soki nakomi prête ya kosala gratana na nga ndenge natikaki pati na nga 30 minutes evandi après sikoyo nabandi kosala nakolakisa bino mama bijou naza na mwa avance yango napusi mwa maboko sikoyo nazolakisa bino ndeni nasali yango kaka na maboko na nga donc nazolakisa bino ndeni mama bijou asali comme peu koki konika yango awa na mabaya na biso awa mais mama bijou nasali yango na maboko na bapauve de main na nga mpona ezala na rapidité il faut kotika ndambu ya farine neti nga nazwi farine na nga natiki ndambu na bol na nga yango pati na nga yeyo nazwi mwa pati na nga yeyo nazwi mwa ndambu ya farine natiki pembe na bol mpona nasimba yango na maboko bon ngai sikoyo na bandi laisse tu sauras faire ça bien faire ngai sikoyo na bandi naolakisa bino ndeyo nini naza kosala nazwi pati na kati mwa boule moke boye na bandi sikoyo kolinga ye na maboko kosala ye kaka boye kokomisa ye milai na songe awa nazofida ye makasi po asala mwa forme ya songe pati na ngai yango oyo mama bijou azosala ngai oyo nasali forme ya lokola mwa singa yango oyo nasali awa ça dépend ya eloko nini oyo yo kokalinga so nzungu eza moke baforme na yo basinga na yo oyo mpe ifo ezala mwa mikuse mpo noki ebanda kogumbama donc nga sikoyo mama bijou nasali wana baforme mabongo namoni ekokoka na nzungu oyo nga mama bijou nazosalela donc nga oyo nazosala vaita vas-y Silos c'est ça pati na nga yango oyo Maman bijou na bandi ko nikos. Oui chérie, attends. Na bandi ko sala boye.
bandi kolinga ye na maboko soko moni ekangi yo ezo ekomi kokanga yo na maboko sope ekomi ekangi na maboko tie farine pati ya nini ya mama bijou yango yo gratin na mama bijou yango yo na sala ta moi 5 comme ça na laksi bino ndeni na kokalinga ye na chauffer déjà mafuta nanga. Oui chérie. Mafuta nanga ezwa déjà moto. Kann ich das verschieden machen? Kann ich das verschieden machen? Il faut mafuta penza huile na yo ezwa moto makasi avant obanda kobwaka gratin na oyo na kati. Yango yo. Mama bijou nazo sala boye. Kana maboko na ngai. Nde nazo sala ye. Comme pour ko sala ye na libaya na biso cuisine. Mais nga na préféré ko sala ngo na maboko na moni yango ezali un peu rapide. Soki kangi yo utie farine. Ozui nini na yo. Obandi ko sala ye boye. Ko soko moni aleki mulai okati ye kaka boye. Gratin na mama bijou yango yo. En attendant la fungoli réchaud nanga. Gratin na mama bijou yango yo. En tout cas nazo pesa félicitations na papa na biso Gilles Makofo na ekoki na kugokuna fondation ekoki na musala kitoko basali. En tout cas pona kosunga kaka batu atindi ba cash ne pona makabu oyo ya maladie oyo ya épidémie oyo ya corona. En tout cas soyo mutu azosala musala kitoko il faut ko féliciter ye ndenge moko pena ndeko na biso papa na biso JKL. Donc yepe azana yepa azali na ONG na ye na Congo yepa tindi ba cash ne pona kokabila batu. Donc nzambi a pambola bino. C'est ça. Nga mama bijou nazala pona ba féliciter. Soko moni ke ozana nini na yo lingo kotisa na bidon tuvi. Donc eza chaîne na biso nyonso nazala na condition moko te. Condition ka question na pesi yo moko sala promotion nango yo pe partager. Ndenge mama bijou otango na YouTube yo moko o partager yango pona etalama kitoko. Condition mususu ezali te. C'est ça. Boye. Nazo linga boye. Voilà mafuta nanga ezozwa moto. Yango yo. Gratin na mama bijou yango yo. Gratin yango yo. Donc ba maman ba ndeko teka ba bassin na ba bassin pour pesa bango. Vraiment ba félicitations parce qu'ils ont facilité. C'est ça. Oui chérie, je suis en train de travailler. Oh. C'est ça. Gratin na nanga yango yo. Gratin na mama bijou. Na la sabino ye. Ndé na koti ya na moto. Gratin na mama bijou yango yo. Attention chérie. Kann ich verschieden machen? Ça c'est fait des bêtises. Ça c'est pas un gratin ça. Ça tu as fait quoi? Ein verschieden, ein anderes Gratin. Allez gratin. Des blessings comme ich. Regarde. Gratin na mama bijou yango yo. Moi nazo meka ko sala mazo kokate. Gratin na mama bijou yango yo. Nazo la sabino ka moko oyo comme ça mama bijou atiki na ye na continue yango après gratin na mama bijou yango yo mutu soko comprendre te benganga na privé mama Bernadette mama bijou azaliawa bo benga mama bijou nazala besoin bo l'air ne kotia commentaire na YouTube mama bijou azala besoin ba commentaire na bino na YouTube donc ba do sala mama bijou malamu c'est bozo sala bozo tia commentaire bozo tia j'aime na YouTube et la qui sera que oui bota la émission na ngai ko benga mama bijou na privé oui c'est pas donc ça na ma bête mais le ko mama bijou ça na besoin commentaire na YouTube et puis j'aime de you na YouTube j'aime na WhatsApp te pa WhatsApp to za pour ça j'aime te to za pour ça j'aime na YouTube ya luka mama bijou yango gratin na mama bijou yango yo siko denga la sabino ndeni na obwaka ye na mafuta ngenge sezu moto makasi mafuta mama bijou sezu moto gratin na mama bijou yango yo na kati parce que mafuta nanga et sezu moto Zeig mein Gratin auch. donc gratin ya blessing yango yo
moto asali glatana yo tala ye moko elongi ekomi glatana blessing yangoyo glatana mama bijou yangoyo mafuta mama bijou yangoyo siko tuntu notia glatana oyo na mafuta. Ok, mafuta nange ezwi moto siko mama bijou na testé déjà ko boaka moko na kati namoni ndenge glatana nanga yango moko yangoyo bomoni glatana mama bijou ndenge eza kitoko siko nazo boaka ebele glatana nanga yangoyo parce soki ebeli otiki nanu ezwi pio après ekomi glatana donc il faut pas kolia yango na moto il faut kozela yango ekoma malili glatana mama bijou yangoyo nazwi glatana nanga yeyo Fatou Boka glatana mama bijou yangoyo mama Meje glatana yangoyo mama Meje ya glatana yangoyo toza ko invité na blessing glatana mama bijou mama Lili na Belgique mama bijou lobi glatana yangoyo salela ba petit glatana donc il faut odimner ma moto parce que mafuta ndenge zui moto makasi glatana mama bijou yangoyo na dimner moto po ebela pe na kati glatana nanga yangoyo mama bijou lobi so muninga osala musala kitoko il faut konzima ye donc eza na bandeko baosala musala kitoko mama bijou asobokela bino ba fleur glatana mama bijou yangoyo mama leki nanga mado spaghetti bijou la blanche na Congo mama bijou azosala glatana yangoyo mama etchati glatana kumuzika shia na dimne moto parce que moto nange ezalaki makasi na dimne yango eza vraiment donc il faut même pas kokende musika pona ezozika glatana mama bijou yangoyo ok donc bientôt mama bijou na lina silisa na laksi bino ndeni na osala glatana il faut ozala toujours pembeni kodimnaka moto parce que soki moto eza makasi ekozikisa yango epuis ekobelisa yango bien te na lakisa bino baglatana nanga ndenge nini ezobima glatana mama bijou yangoyo blessing commence à faire des bêtises glatana nanga yangoyo blessing on chante Yesu ndeko na bolingo yo olingi nga mingi yo kufelaki nga ai yo talisi ngai nzela yemba haleluya ngai nalingi kolo ye Yesu Alléluia na Yesu ngai nalingi kolo Yesu Alléluia na Yesu soki pasi ataliwa yo kolongwa na ngai te Mama bijou siko nina lakisa bino bomoni toyembi nga na mwana nzembo nzambe ça c'est à toi et tu vas te brûler glatana mama bijou nazo continuer kosala vaita na meka kolakisa bino ndenge nini glatana mama bijou ebimi na sani après mama bijou na continuer kosala parce que 500 grammes de farine nanu et silité. Ok, biloko comme maman bijou glatana blessing aussi il a fait des glatana. Regarde ça c'est les glatana de blessing. Ça c'est les glatana de blessing. Ça c'est les glatana de maman bijou. Maman bijou glatana na yangoyo quand na lobby il faut que tu cahier. Yeah, c'est bon, on va nettoyer la bouche. Glatana mama bijou yangoyo. Glatana mama bijou yangoyo. Mwana lobi azobengisa bino lobi boya. Batu nyonso bo s'abonner na bidon suivi. Bozala jamais dessus. Glatana mama bijou yangoyo. Il faut que tika ye
asila vraiment moto après gratana et sili donc ndenge eza wana tala kutu oyo eza ya kobukana aza vraiment gratana yango gratana kitoko c'est ça il y a s'abonner massivement la bidon tu veux bon ça n'a jamais dessus maman bijou na saleli bino lelo gratana lobi na oyela bino susu recette mususu lobi okuno na oyela bino susu recette mususu pour la mutu o makaka yango te il faut ko fina croche moko ezala wana pour na ba recette ya maman bijou komelaka yo na ndako gratana nga vraiment ebimi kitoko kandi to mande kolia na école bana ango ya 2PD na bandal maman bijou asaleli bino gratana bande kolia na classe. En tout cas, la pesi mbote na ba mosi nyonso sika bozali mama bijou alinga bino mingi na pesi mbote na ba camarade na mama Jolie na Belgique mama Guy na Belgique bijou la Blanche na Congo mama nanga mama Leki Mado spaghetti na Belgique Meje na Quadrate ba mama nyonso to a groupe ya première classe mama bijou alinga bino mingi mama Angèle bosa la gratana bozala jamais dessus mama la biso Kija maman Yvette na Hollande, maman la biso Mireille na Hollande, Sandra Lina na Hollande, Nathalie Demo na France. Il y a des rues qui m'ont aussi quoi, petite sœur Sali Gratana. Il y a Lili Bessa na invité yo au sala Gratana pour na ba petit pour na Amos. Ihr müsst abonnieren, bitte. Bitte abonniere. Bye. OK, Gratana biso Sili. Blessing Aliga présenté bino gratana. Oh ya Sali, allez montre les gratana. Hallo, das ist Mamas Gratana und das ist mein Eiergratana. Bitte abonniert, bitte. Da ist auch alles gut, okay? Danke. Ja. Jetzt redet bitte meine Mama. OK, à la prochaine. Ich esse jetzt. Bye.